Mwana ya mama Nicole, yaya ya Jos Ngunza. Yoka Nef Lumière ndenge ayembi yo. Bolingo yaka tomonana ata ona ngonga suka ya minuit koluka te okoma ngambo oh. Likolo bolingo ngai na yo molema mwanga mosimo maseneki ebolaka kaka elili na yo oh. Enadia ozali wanga cadeau d'amour, cadeau d'amour. Bonjour, bonsoir à téléspectateurs nyonso ya Beni Africa TV partout bozolanda biso monde entier. Napesi bino ba bisous, ba bonsoir partout bozolanda biso. Émission ezaka moko kande na lobaka Pelisa Lokito avec votre humble servante Karine Zawadi. Eh, mutu azo vibrer mikolo na kati ya internet, na kati ya YouTube, donc bino moko boyebi humble servante na bino Karine Zawadi. Soki soki na grâce ya mama Beni Nadia te, ndenge na bino penza pe tomonana te. Mais tellement Beni Nadia, mwasi ya pembe, mwasi ya nzela minus, taille acoustique, taille bien taillée quoi. À l'international, maman Beni Nadia, vraiment bah, merci pour ba, ba engagement oyo ozui pour na kosunga biso vraiment. Merci à toi aussi Nef Lumière Ngala. Pourquoi pas toi aussi Dimitri Bonganya, Dimitri Bonganya. Tant na mona Dimitri Bonganya ba mona mona papa Apo Bonganya na kati ya Canada vraiment bah merci ebele na ba soutien na bino bozala toujours wana pona Hollanda. Émission na bino eza Pelisa Lokito. Émission moko donc so otali yango te se kozana ote. Donc so outi musala hein. Bajika so outi musala ya moko mwa pause. Émission ezaka moko Pelisa Lokito na kati ya Beni Africa TV vraiment bolanda yango mingi. Lelo naza bongo na invité na bino oyo bosepela ne mingi na kombo ya Messi. Messi aza musicien oyo ayembaka na kati ya Light Music epai ya Fabregas, ya epai ya Fabregas. Donc na ye lelo ko visiter Messi na koyambela bino ye. Merci, Messi, bonjour. Bonjour Karine. Bonne santé. Bien, merveille. Merci vraiment. Messi yo penza na ebité ba news eza ndenge. Ba news, ba news eza que maestro Samedi obeta na France wana, na province mo wana kombo ne kimi, so ye na yebisa. Biso to na blocus ne na palais. Na blocus na palais ndo na absence na pe bo répéter te je crois. Te blocus, to ze ye mo ya nde masole banda. Messi comment on a oza trop jeune, oza un avenir nene liboso na yo. Nini yango esala lelo ke Messi apona nzela ya musique, aza lelo musicien partout pe oleka bataille pe ah wana Messi musicien Fabregas. Mais musique ya boulot. Musique ya boulot neti ba papa ba na fonction publique, ba médecin, ba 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 nako ba neti ba ba directeur à banque, musique pa boulot ya passion. Ya neti ka musala nyonso ba docteur, ba professeur, ba musicien. Ya mabe oza musicien. Eza mabe te parce que na âge na peut-être po ozala na ta docteur, oza ta ata maître avocat parce que mais oponi na ozala ozala mission. Mais boulot. Ya boulot. Ce qu'on est na ko tia exemple neti nani? To tia neti nani? Maestro. To tia neti maestro siko. Un musicien. Oko tia siko père mobi a licencié siko na économie, asala na fonction publique ba futa gete. Siko préfère ozala nani? Nazalaka ta père wana wana eza ba- Te, te. Musique ya musala, ya musala lokola ya musala tout. Bato bato batika ko étiqueter ntango lokola musala mwa ba voyou te. Neti nga boye, nga na licencié. Licencié, licencié en communication. Donc, j'ai opté faire la musique pour la lingango. C'est une passion. Le roi, c'est un truc. Messi, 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 comme moi Messi wana, Fabregas mutu apesa yo ou bien ezaka comme no papa na maman ba pesa? Te nga comme nga Arnold. Arnold. Messi na na musique. Messi Arnold, hein, comme on est ndako Arnold, comme va Messi eza comme va scène, eza comme va musala. Messi, nani yango a influencer yo okoma lelo musicien ou bien olandaka nani? Ou bien nini esala ke okoma lelo musicien ou donc na yebi te. Ezala na mutu moko omonaka na famille na bino, azalaki pe musicien yango po landi likolo. Musique ya da don, don inné. Na botami dans la famille, ba sala musique. Ba grand frère na ngai, ba grande sœur, mère na biso pa yembaka, père na biso pa yembaka. Ekutani sunga pe na yesu na komo yemba pe. Ba yemba na église? Nga père na pasteur. Na mona pasteur, ni zala, ba bana pasteur faut baza exemplaire, chorale batindi bino. Naoyemba yemba mpe eh, ti mpe gout mpe ekomi eh, bamasa na nga mpe na ndenge ya ntiki tobose ah oyemba bien eh, toyemba nano orchestre moko ya nzambe wanga badisa match wana wana orchestre moko na rigini kuna ah, kuna nini euh, trompette de l'évangile ya toyemba mpe komi mpe ah toke esala nino te c'est pas vedo ya congo toke mpe tokomi oyemba mpe kuna gu wana mpe tikalanga mpe ti lelo mais malgré wana bandoki nanga banchik père ano esanga so olingi osala musique faut tanga no classe. Sikoyo obanda mbala moko kaka epa Fabregas oyo ozalaki nano na orchestre mosusu olekaki ti oyo okoma lelo epa te nayemba yemba na orchestre moko ebele mais nabima nde te nabimeli nde epa mayeso orchestre nayemba pa vedo vedo toyolongwa tosali tempête de star tempête de star nake génie star génie star nake orchestre mwa ina orchestre mwa ina euh, ya kabukino de lina nayoke susu nayokende susu uh, troubadour troubadour orchestre moko mpe kaka ya ina nake pa epa vie na nga seleo kuna nde naumela te apres naye pa maeso Euh, est-ce que okosala biso eloko oyo esalaki oconvaincre Fabregas na bureau na ye na orchestre mobimba mpo lelo ose retrouve na light ah nayemba nayemba nini bolingo ezalaka mboka ya bonheur mais oyo nazomona eza elili ya l'amour slow slow bebe dose noki te motema ekoya kosede awa na kati ya zamba nyama nguya nde aliaka moninga mais pourquoi na bolingo eza toujours le contraire motema oyo elingaka minyo nde moto enyokwamaka koleka mosusu slow slow ale dose papa fumusi motema ekoya kosede slow slow alex fumusi motema nayebi nzambe nabongolaka te o kasi situation ya la vie ya moto ekoki kochange eske souffrance ndekokona wayo te me bon kala fort oyo bolingo epesi na motema na ngai oyo slow slow ale dose papa fumusi motema mi mama ah yo uti wapi nabita yanga uti na palais banini komona nanga bi komona Arnold ah tele to bano bengo Messi eh kombo nanga banana mais so natali bien nzembo je me souviens nango moto asala euh, vocal oyo eza ye moko Fabregas donc ezalaki eloko na yo mais apesi yo te oyemba yango ye moko ayemba mais so oyo intégré orchestre ya bato il faut oyemba biloko ya orchestre wana ti oyembi yango nanu bata no capacité vocale na yo aya nayembi ah oyebi so nini oyembi so lomo so oyembi so nini bino nanu bisa nano eloko no moko sikoyo eloko no moko oyaka nango te ngai yemba biloko na ngai te nayembaka biloko orchestre nayembaka biloko orchestre ah ye bino nano na bini bon ça va yo koti nde okoti orchestre bongo ya totika pa bino mamo te nakobimisa te fo oyemba na biloko orchestre wana après baaccepte na orchestre beso ndo il faut bando lobi rep yaka oye mpe komi mpo oyemba ti ainsi de suite ah. Ah, merci. En tout cas, félicitations parce que ozoyemba bien. Euh, monsieur, namoni euh, album du groupe Ebimi. Album du groupe Ebimi, mais nazo mona kaka Thierry Migler, Bina Filet, nde bazoyoka so leki kapela Thierry Migler. Ozongi boye Bina Filet. Est-ce que yo po salaki oza pe na nzembo na yo oyo osalaki yango mais Ah, e olekaka pe loka oka karino ya misike biso tu banzembo oyokana so oleki a oyoka nzembo so bimi boyoka yo tambola kaka pela kaka nalobi parce que na biso na tangi kapela parce que eza secteur na yo mais mingimingi nayoka kaka Thierry Migler nayoki kaka euh, nani Bina Filet te biso nyonso eyokana nga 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 nayembi nayembi lolendo bato oyo balanda nga so bakoti na youtube na internet bamona donc biso tu tosala mosala bie banzembo oyokana so bi te nzambe mutu boyokana te so seko so osombi album oponaka nzembo wana nzembo moko boyoka ekoki koyokana mais succès osali no nzembo toboyi te okoki kosala no nzembo mais nzembo oyo ezoyokana eza na succès eza na marché. Donc nazoyoka kaka yango, mais nayebi ke te na kati ya light music bamusicien baza ebele. Mais pourquoi bamessi banani lo badiza match, banani banani, nazoyoka vraiment banzembo na bango te ndenge mon 20 ans ezobeta? Bon, omoni grâce, biso tu tokobotama epa papa mo, mais mutu na mutu na grâce na ye. Omoni, so esingaki nzembo abina file eyokana, bien sûr eyokana, coup de chapeau, po ta mosusu azwi grâce wana, nzembo eyokana par rapport na biso wana. Toboya yango te. Awa so boyi seke komotema mabe, mais biso tu banzembo eyokana. Soko so bon, so napesi bato balanda biso exercice, bokotaka, oclique oyo lolendo, omona nombre de vues. So ntango motu omona zéro vue, ntango mosu, ah, nzembo yango oyokana te. So neti mutu neti ve so neti Werrason azwi neti nzembo na nga, aposte na mur na ye, seke nzembo wana mpe eyokana te. Ese ngai ebe na ndombolino, ndombolino atya nzembo na nga na mur na ye, seke nzembo wana eyokana te? Eyokanaka. Ya ke mutu na mutu aza na chance na ye. Bina fili azwi chance, nzembo na ye eyokani mpo mpe ayemba mpe bien. Oza sûr eza chance to eza kaka nde ma ba bichebechebe? Te te. Ah. Ebongo, ebongo sikoyo bato babela liboma na sikoyo na balabala, sikoyo bape basimba te. Ya chance na ye. Messi a voyagé déjà na groupe? Ah, bambala ebele, bambala ebele. Ebo mise mpo ozalaka mise, faut voyager. Non, parce que orchestre ezo voyager, mais tozomona orchestre voyager, mais bamusicien mosusu batikali. Neti nayebi te, nayokaki mwa lezondi moko boye ke voyage bauta kokende ezala Lwanda, soki nini oyo bakenda awa, nani, bebe Buchu akendaki na passeport na yo. Est ce que eza ya solo, tikalaki? Te. Ah, ebo passeport, passeport ya mutu, mutu avoyage na yo ndeni? Passeport na ye yango te, na otambola na passeport na Bazongiseli? Oh, azokisela ndeni na moto avoyage na passeport na eseke? Nga na butu tokokana. Otikala pa? Te, nga passeport na ngai ebima na retard, ebima na retard. Nga otika nga ndeni? Seke mpe nde batika nga fe mpe bapesanga nzembo te. Soki bapesi nga nzembo nde Salela biso kasi na nzembo wana toyoka. Maître Pasco Tabalo na États-Unis alela fort, ayoka ma vocal, ayoka mpe nzembo ya Messi. Ewo nzembo kaka fa boye. Nzambe, ntango osalaki amour, osalaki yango na esprit ya kodominer. Sango akangaka milimo nyonso mabe, kasi oyo bolingo akoki te. Abwaki mondoki, akomi koluve mape. Natiki nyonso, nakoni kolinga Lita Chamala nga nga Nita Chamala. Ata bahonorable devant bolingo bazongaka ne bapetit garçon. Anticriminel akanga baassassin, kasi devant bolingo akomi zoba. Abwaki mondoki, akomi kolove mabe. Natiki nyonso, nakoni kolinga Lita. Lolendo, lolendo eziki na moto alo. Lolendo, lolendo eziki na moto alo. Nakomi kobondela, nakomi kofukama, nakomi kobondela, natie age na nga apa. Bolingo eloko moko emonanaka te, kasi ekomisaka bato mayele zoba devant baillettré. Élève akomi enseigné professeur na ye, cordiste akomi odirige dirigeant. Nga stilo na yo, yo nde mokomi phrase nyonso kokoma, nga se kolanda. Naza observateur ya bolingo yo. Rosias baby, bebe, elamuka, nayembela yo nzembo. Naza mowumbu ya amour na yo. Na mongongo na ngai, nga nakoyembela yo. Na mongongo nango ya mawa, nga nakoyembela yo. Nabuka mibeko nganga, kasi ya bolingo jamais. Après lolo bosongo Marcel Mukeba Jemi Madondo, nakomi kobondela, nakomi kobondela kadi dezou bazi bilele. Ok, maître, maître Pasco Tabalo, Niki, mais Nico Kio na kati ya Afrique du Sud balandi yo. Mais est-ce que oyebi ke oza na belle voix? Ah, merci, hein. Oza na belle voix. Ebebi, nasali mikolo ebele na travail te, naoka neti ebebi. Ozotravaille te, sikoyo kisi ya travail eza nini, messi? Keseke na travaille te. Mais sikoyo il faut travailler parce que oza na belle voix, mais ozolinga te osala. Na travaillaka mwa omwa ere bapesi so temps topema, okola mpe yango obima, elobi obaye mwa biloko na biso tobaya kuna, okoya mpe boye, omoi neti obenganga na ya na pongi mwana bate Karine, tobandela fe nasala boulot mpo nga na musicien vie nanga. Kenzo aza na me a baniongo na nga, alingi ofuta te, nayeba te so. Ah, maître Kenzo futaka. Jonathan Mukoko, moninga ya empereur Claude Bokilo, hein, baafrique ya Boma, alobi lelo soki ke Ibrator to Adada babengi Messi atiela bango voix, est ce que Messi akoki kokende? Naoke te. Wani? Eza clair et net, nakende nini? Ngai bango tosala sous place moko te. Seke moto abwaka Kongo, so babenge na Bralima, akesa akesa kuna, okende. Mais eza mosala, Messi, bosala ba, bon, d'après to kolongwa ya bacontremaître esala yo ndenge? Esangelo te. Bosepela nango ndenge kaka ye moko alobaki, abike te, bosepelaki na kolongwa na ye parce que azalaki chef na bino? Mais oui, une bouche de moins, une cuillerée de plus. Parce que yo ozwa place, mais kolongwa na ye mpe? Oh, nazwa place ne ebonga na ye mbala kwa ye. Ah, nazwa place ne ndeni nga na boga boye? Ah. Boye nde aza vile boni boye komisi. Oh, tala ebo, yo ozala otalaka, etalinga peti. Natalaka na moi ke te, Ibrator, Adada baza babon ndenge moko na Messi. Te, toa ndemo te. Neti Dada, Dada, Dada beta piano, nga nayembaka, moto ana potanga bayembaka. Sikoyo ere ya longo moto aya. Moto ana otangi kombo, nga natanga kombo ne ndeni? Ibrator. Eh, ayembaka ndenge mpe nayembaka. Messi, na comprendre te nde oyo oza na ata kombo ya Ibrator na monoko no okotanga yango. Te, natanga te, natanga ndeni? Eh, celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Eh, Werrason alobango déjà, c'est clair et net. Sikoyo ngai na sikoyo nabeta na lisolo ndeni? Siko moto neti, donc frère na bino alongwe ndako, afinga siko papa ya bino. Eza kaka chef na yo, yaya, eza ya nani? Azala chef na yo po ntango abandaka koyemba wana, bazokangisa bino minoko, silence, le chef chante, bino nyonso bokangi monoko, bozali chef ayemba. Mais lelo soki alongwe, bokozala te. Omoni, so bana pale, so père aolinga bino tu faveur, opesa moninga bino tu, eh? So neti abi, oh, merci boye, nandimi teke 10 match ya contredire yango. Sikoyo moto yango oyebisanga alongwe, sikoyo afinga su père na bino. Yo sikoyo oyebisanga na ntanga komboni, sikoyo mo teke ya neti manque de respect, ya fingi neti mayeso. Ye sikoyo aza eloko te, puku mo boye, aza eloko te. Mais oui, apuku aza eloko te. Sikoyo nga na neti nga baninga puku, bachef na yo ebengai bato puku. Messi, tozala nao clair sikoyo. Aza eloko te. Aza eloko te vraiment. Aza eloko te, oyoki te? Nde na biso wana eloko te, aneka musicien lokola bamusicien to bakaka na Congo, aneka musicien lokola so neti te boye. Messi asala na ba osala combien d'années déjà na light music? Ngai 5 ans, 5 ans yango toyoki mpe ba 6 ans, mpe ba 6 ans mpe yango naokende. À part nzembo na yo oyo, à part osala déjà combien de voix? Otia bavoix na yo na banzembo, bafani na yo basisu? So oyoki album ya orchestre oyo bakere, seke Messi mpe ayembaki mpo nga na musicien ma. Soki omona neti musicien moko boye azelaka, so oyoka banzembo na biso, soki oyo bakere oyo nini, oki nga na musicien na misala komo te, nga nayembaka, nabinaka. Na poison antidote, bakere nini osala? Soki oyo na biso. Kasi yango soki nalobi bongo, donc naza na mposa nayoka yo oyemba chœur oyo osala na poison antidote. Neti nzembo nini? Mais nzembo oyo osali, Messi, eza nzembo na, parce que yo olobi soki neti ke album ebimi, donc Lionel Messi ayembaki, asalaki chœur. Sikoyo chœur wana oyo osalaki, soki na nzembo ya nani, soki ya nani, chœur wana? Neti chœur nini? Eza souhait na nga te, plaisir na nga pe te. Naboya moto nalingaki, bolingo la nga patu soda chango barati. Wapi wapi ake? Eh, eh. Longola nga pasi lokola mozabi alongolaka motoki na mbunzu. Yango bolingo soki ekei landa yango mbango ekozonga te na mopepe ekozonga te na mopepe. Mais mais si na Congo hein? Ba vocal ba ba vocal ba ba vocaux ba vocal to benga oyo sala yango wana. Osala yo oza juste pona cœur ou bien ba pesa ko pe mwa partie que yo po. Ah. Yango moto ayemba bobo. Alingi okamwisa nga fort. Moto ayemba boye seke pa yemba te. Bafani na yo nde baza na posa ba se souvenir na ba vocal oyo Messi asalaka. Euh, na poison poison ayemba bolingo na yo eganganganga tya ligambo mwana ngombi nazoluke nazomona yo te mpa lado zongelanga Mwa bolingo no nakangami awanga na boloko bolingo no nazoluka butu moi ntongo mpe na pokwa na ciluba babengaka mwaza kongola wakuma ye jemi matoni mwaza kongola wakuma nayebi susu nasubuka ah vraiment eleki ebele moto abungisi fongola kadena asengi marto epa voisin po buka esalisa ye monana nga nabungisi yanga bolingo bege belis yebisa nga nasala nini koyembesi nayembela yo yebisa nga nasala nini ingénieur sibos yebisa nga nasala nini mpo yozongela nga eh, nayebi masusu kaka nini ah. Euh, Dimitri Bonganya donc omona eh, donc Messi asala te ba azobosana ba cœur na ba vocal donc ba vocal oyo ye moko asala do etemele eleki ebemoni eh, eh, naofanda be na palais naosoki ezalaki neti ke oza na podium boye boza na podium eh, Fabrigas abi Messi salelanga vocal moko oyo osala bodo olobela président bosani eleki te nabosani te omoni neti na boye neti maestro abi 2019 cible donc makanisa nga komokanisa makambo wana suki te nakomokanisa makambo na osala sikoyo makambo oyo eya soyebisi nga beta neti eloko moko basika wana nabombi ta mosusu so après émission na oyembeli okoyembeli ata ba 20 vocaux moni namona fanatique na te bafanatique nao baza ebele bazala na mposa nde bayoka bayoka messi mais bayoka te ke eloko ezoya nano esalami te do bayoka te te makambo wana esalami te mwana bango ya te bango bazela cible bayoka mpo lelo ozala artiste monene na kati ya congo lokola bamusicien ba mosusu mpe basala nkombo il faut osala nini il faut osimba kaka kisi ou bien eza bon mpona bato basimba kisi basimba neti nga asimbaka kisi te sikoyo bayokanga ndeni musique ya na kisi ya travail so otravaille mieux que les autres osa mpe succès koleka baninga eh. Musicien nini euh, Messi andimaka ye na Congo mpenza soki avandi bo ayoki vocal na ye asali donc Messi mpenza asepeli nango Messi ya, ya génération na bino. Question ayembi vocal nde nasepeli te to ayembaka bien ah acoustique eh? Na longwa na light music na ba orchestre. Eh, to bana na orchestre na biso. Nga nde nazotuna question Messi. Nalobi longola na longwa na, na light music na ba orchestre mosusu. Na orchestre mosusu. Ke so moto ayebi neti vocal na sepela. Ah, nani yela. Euh, Raïs. Oyebi ye? Raïs ayemba epa na. Ayemba epa epa Pomba, epa Pomba de Plique. Raïs. Raïs. Euh, bamisa bayemba mpe bavocal na Kinshasa eza so mingi te bato tu bakoma bango bafaux chanteur euh, messi namoni ke natanga te Raïs zela na lisusu omongi na suki kaka na ye En tout cas, Dimitri Bonganya, Nico Kio, en tout cas, Messi, ah, c'est Lionel Messi, ah, oh, Lionel Messi. Talaka light music. Ya ba ba light music, ba eh, baza bana, mais bazokola, malé malé beka ba kola ba vendre vraiment eh, eloko wana vraiment vanda. Messi euh, tokola déjà mo te tobimisa album toleki bato te. Au moins un oyebisi nga Mutu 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 so neti asali asali neti vocal oyo nasepela nango eh? Eh, mutu oyo asala vocal osepele nango natangi na ye rais eh, naloba neti bavocal moto ayemba neti vocal ayembi vocal ke osantima bi ah oyo musicien ayembi vocal. Merci, merci, merci beaucoup, merci bafan nyonso bozolanda biso. Nasepeli vraiment parce que bozolanda biso vraiment, boza bele ya kolanda biso vraiment. Napesi merci na mama Beni Nadia, l'international mama Beni Nadia. Napesi susu maître Pasco Tabalo, Abdoulaye Diaz Junior, napesi big manager Alban Legori, Full Ngoma, l'international Dido Bafola, Nkoi, Nido Kio, Nido Nico Kio Nsele na kati Afrique du Sud, Isidore Koi, Héritier Mvuki na kati ya la crèche boss yaka moko Héritier Mvuki, maître Pati, Pasco Tabalo, Maboko Bank, DBF garçon fashionique na kati ya Londres, maître un jeune maître so kotika na kati ya ya lomo bomonaka un jeune maître, maître Dolax Bianco fashionique. Napesi mbote epai ya empereur Claude Bokelo, empereur Claude Bokelo, moninga ya Jonathan Mukoko na kati ya Boma. Vraiment ba merci ebele. Merci na kotikelo micro osakana nango nga na tokutani kaka na prochaine émission. Ah, otikeli nga okende. Bon, mpona bato balinga Lionel Messi, numéro eza plus 243 89 53 34 165, plus 243 89 53 34 165. Linuka savo basangani batalisa nzoto moto susi pasi bayokani banui nzoto nanga fablo ngai komona bato ene oyo fami balekebele na nsima batielaka ngai motema ye pimelano ngai nyonso kasi bolingo na yo te po ete mosika na yo wana oluki liwa ngai komona bato ele oyo fami balekebelela nsima if batielaka ngai motema ye kitima Julia mama kitima osundolinga na porta lilita mwana moto azozika na moto ya bolingo no oye kobwaka petrole na moto ya bolingo yango tolazika tolakufa tolalimwa ye mpasi na ngai okomisi yango esengo na yo mais pourtant yolobaki naza bras droit na yo kitima Julia mama kitima osundolinga na porta lilita bolingo ekomi poison epoisonne nzoto na nga heureusement nakoma testament mokolo nakowa bakangelanga papa ndoki te innocent ya papa Roger Kintima innocent tama mimi ya bota Jonathan Chendela Fabrice Dorsal Jise Musamba Chris Mulenda na Drancy soki bolingo ezalaki motuka basomaka na mbongwe me nazomba Jili Kitima azala ya ngai bien privé nakabolela moto te nakozala à l'aise po akozala yanga moko Jires Mangoi yango ozala yanga moko Landry Jego Bosco Sakata Fabrice Oxale oyi bavoka ngai nabasuni. Bolingo ezalaka lokola kebonzango kokakola tozili koti ata mipesi nzoto mobimba sukasuka ebetoka kebotu ndenge ekolelinga nasubeli courant na kabla bolingo na yo torture ya lovo yo oyo komosalanga okomomemanga nzela lilita nakufa nakende nakuna bawei bakotunanga okufeli nini moto abominga yo. Ba salutation na nga, ba meilleurs vœux na opesa na Maestro Fabro place aza ainsi que toute sa famille. Napesi na Nathalie, Nathalie Kamenga, Nathalie Kapitao, napesi Colette Ngabani, napesi Junior Belato na Londres, napesi grand gérant Adji Lutondo Ngadi, Trésor Kiala, Dimitri Bongania, Niki Minej Mugonza maquillage na Yolo. Ah, yeso oluki makambo ya maquillage oye chez ye. Napesi napesi Pasto nga Pasto pa, Pasco Tabalo, pardon, Pasco Tabalo na États-Unis, donc moto akangi masolo na États-Unis ye wana. Napesi donc grand prêtresse, donc moto asala nga nazala Jemima Tondo, donc la mère des opprimés, place na fandi awa, donc terrasse Loricia. Donc nga nayaka a so olingi oboma ngai, donc olingi obare ngai yaka a obare na ngaka a. Napesi bato tu balingaka biso mbote. Cible ezoya, cible ezoya, bolanda bo aussitôt bo consulter site na biso ya Villa Nova ozana mpe eza wana, botélécharge. Tobeni kaka bajaloux, topambolaka bajaloux kaka. À suivre. Mwana ya mama Nicole, yaya ya Jos Ngunza, yoka Nef Lumière ndenge ayembi yo. Bolingo yaka tomonana, ata na ngonga suka ya minuit, koluka te.